studio. Tata wana azana maboko te, azana makolo te. Akolo bakatango nyoso na soba pesa ina maboko na kumi sa tata nzambe. Bele na kumi se kone kabino na kabino kato kozana maboko. Kasi bozana maboko koko kumi sa nzambe te. Kimba kisto ye! Kose pela mpwete mapesi biso bomoye. Na makasi na nzambe te ni mpwete ina na mapesi. Thank you.
mfumo longo ye. Thank you.